Gynéco eloba nango, gynéco ya bato eloba nango vraiment. Eza na basi mosusu, donc so otali peut-être place atiaka sous-vêtement na ye, ata 10 sous-vêtement ekoma te. Eza mwasi mosusu akosala na sous-vêtement moko mto esali peut-être 2 mois ou 3 mois, alata yango ka. Eza basi mosusu peut-être nde ezalaka biso toza na place totiaka basous-vêtement, basoutien, bango balaka nango te. Toi toujours na gynéco, ah, bayebisi biso clair mo mpe kolala mpe mutakala ezalaka nango mpe bien. Olali no mutakala, donc appétit butu butu, il suffit ka papa bwaka ka liboko so atuti ka zone sensible, ayi kombe ebandi nango, faut epema. Zone wana vraiment faut ezala libre, epema vraiment, mpo yango nde moto esalaka, yango mpena nde moto esalaka ke motu azala en bonne santé. Mbamo mbamo osibani mbamo, mais ntango oza ja na mobali na yo, boada esika moko, bomonani da mitakala, bokoti daa na chambre. Sikoyo so na nini boyokana lisusu? Bino déjà bosali, boyebani déjà, bomonani déjà mitakala, boasu na temps ya oyokanaka soni te. Donc eza kaka ke sibani, bovandi wana. Soki nde papa alobi ke ekoki, ekoki nde na minute wana, oza na droit ya kolata sous-vêtement. Salut, salut, salut à tous les abonnés de DKM Flash Télévision. Salut à tous mes abonnés, salut à tous les abonnés. J'espère que vous allez bien. Moi, ça va. Kana cadre na biso ya magazine Pesa Elengi, toujours avec Mamla Sexy Boy Kamil Esprit. Moto yo atika sans tabou na défaut. Kala te na ozwa nanga brassard parce qu'ils ezalaka nango wana, ezalaka pe pas moto te. Mais par rapport à boulot nde ezokende na baka brassard na tiango na liboko mpo moto ayo olongo yango mpa ozala te. Salut à toi mon boss Kanyama, David Kanyama, papa, papa Confort, hein? Merci à toi mon boss David Kanyama. Bambote ebele place ozali. Vraiment, j'espère que oza content na mosala mwana osala, parce que baconseil ezokoma, bato bazosenga bamerci moski, baconseil kitoko. Nayebisa bino, malgré baconseil wana, so omoni place moko natengami na place oyo baboye, ekomelanga mpenza. So tika message no na commentaire ke moski, biso toza na mposa osala boye, ezala boye, ezala boye. Bazaka baémission nyonso bosenga na sela bino na bamagazine nanga apesi elengi na osala yango, parce que naza prête, capable de tout faire pour satisfaire mes fans. Donc naza vraiment wana mpona kosepesa bafan nanga nyonso balingaka nga. Big salutation à celui que j'appelle 1m75, le mannequin selon mon cœur, Trésor Maembo DJ 22, hein, papa vanda na yo, umela seko na seko quoi, hein, umela vraiment. Bafan nanga nyonso balingaka nga, pourquoi pas toi mon manager privé C25, yalingaka te batanga nkombo na ye, le mannequin de Bruxelles C25, un bon tonton. Pourquoi pas toi Benjamin Chumanga, Nokoro Matoto, Jean Kaseba, baza tellement, tellement, tellement ebele baabonné nanga oyo balingaka nga mingi, oyo nga mpe nakontaka vraiment na motema. Babi okozala no na barelation, mais kozala na moko eyinda, azaka wana mpo na yo. Donc bazalaka toujours présent au moment où nazalaka na besoin na bango. Nalingi bino mpe na olingaka bino mingi, donc bozalaka wana mpo na nga, bakontinua toujours kopesaka nga baconseil. Sujet na biso ya lelo eza il ne faut pas porter des sous-vêtements synthétiques. Wana toza toujours na gynécologie, eh, parce que nga mpena sans tabou na nga, base yango ezala mingi gynécologie. Donc nalingaka mpena nayeba mpena gynéco makasi, na comprendre mwasi. Donc so nakomi place moko na milieu moko boye, nakuti fille moko boye, bon, aza na zemi, peut-être basi babotaka na balabala, na botise kitoko, parce que niveau gynécologie ekota na motu na nga. Donc bokondima même pas, donc bokondima même pas, niveau gynécologie ekota vraiment na motu. Nalingaka gynéco makasi. Bayesi biso babi il ne faut pas porter des sous-vêtements synthétiques. Normalement mwasi akolata sous-vêtement ya nylon te. Mwasi jamais kolata sous-vêtement ya nylon te. Sous-vêtement ya nylon, ntango ezochauffe, epesaka nano infection makasi, ematisaka infection makasi vraiment. Toa toujours na gynéco. Na gynéco, batangi biso babi après avoir. Après avoir fait l'amour, votre corps est encore chaud et humide. Il en va de même pour vos parties intimes. Porter un sous-vêtement en nylon ou en polyester pourrait entraîner des mycoses et faire de cette zone un véritable nid à bactéries. Gynéco eloba nango, gynéco ya bato eloba nango vraiment. Eza na basi mosusu, donc so otali peut-être place atiaka sous-vêtement na ye, ata 10 sous-vêtement ekoma te. Eza mwasi mosusu akosala na sous-vêtement moko mpe esali peut-être 2 mois ou 3 mois, alata yango ka. Eza basi mosusu, peut-être nde ezalaka biso towana, place totiaka basous-vêtement, basoutien, bango balaka nango te. Donc so babengaki mwasi, ezaka mpo aza na mabele, peut-être mpo aza sexe, yango babengaki mwasi. Mais en réalité aza ne mwasi te, mpo jamais mwasi okozala na basous-vêtement, okozala na moins de 10 sous-vêtements ou soit moins de 20 sous-vêtements, eza impossible. Comment mwasi okoki esomba sous-vêtement 1000 francs mpo olata? Mwasi olata sous-vêtement en nylon, sous-vêtement nylon, sous-vêtement ya filet oyo ezwaka infection pamba pamba, sous-vêtement oyo ezokanga infection pamba pamba soki echauffe. Tolataka ye mosusu, olati collant. Remarque wana, nayebi te, ngai asanta yango. Soki olati peut-être collant toute la journée, peut-être obimaki, ntango olongola yango, osentir nzoto ekomi mokusa. Omona okomi okwanza nzoto mosusu, pantalon to kole ekangaki, osentir nzoto ekomi mokusa. Sikoyo zwa no caleçon ya nylon, zwa sikoyo sous-vêtement nylon, ovandi nango, otoki nango, ovandi nango peut-être toute la journée, ozosuba, oza même pas na protège slip, ozokende boye, mais oza nango kaka. Awa na gynéco bayesi abi: il est fortement recommandé de porter des sous-vêtements à coton qui permettront à votre paroi vaginale de respirer et de ne pas étouffer. Si le rapport a eu lieu le soir au coucher ou durant la nuit, le mieux est de dormir nu pour laisser le temps aux parties de votre corps de revenir à une température normale. Toi, toujours na gynéco. Ah, bayebisi biso clair. Mo mpe kolala mpe mutakala ezalaka nango mpe bien. Olali no mutakala, donc appétit butu butu. Il suffit ka papa bwaka kaka liboko, so atuti ka zone sensible, ayi kombe ebandi nango. Donc bayebisi biso bien, faut kolataka sous-vêtement ya coton, faut kolataka sous-vêtement ya coton mpona kotikaka sexe et respirer. Sexe, il faut e respirer mpo ezala bien. Kolatela biso nylon te oyo ekole na sexe, ezokanga infection lokola nini. Baya biso clair mpena: il est recommandé de porter les sous-vêtements en coton qui permettront à votre paroi vaginale de respirer. Zone wana faut ezala libre, faut epema. Zone wana vraiment faut ezala libre, epema vraiment, mpo yango nde moto esalaka, yango mpena nde moto esalaka ke motu azala en bonne santé. Donc gynéco eza mwasi, mwasi na gynécologie elasa nini ekosalaka mwasi azala en bonne santé, nini ekosalaka eprovoke maladie na nzoto ya mwasi. Donc eloko ezosala ke moto aza en bonne santé, eza eloko ya néglige te. La santé n'a pas de prix. Donc santé eza na prix te. Eloko ekosala yo oyo omoni ke ekosala yo bien, il faut toujours koappliquer yango. Donc soki peut-être bayebi so clair, babi soki peut-être bo tosalaki rapport sexuel na butu, ta tosala rapport sexuel na butu, mpona kozala bien, il faut kutu si le rapport a eu lieu le soir ou couché ou durant la nuit, il est mieux de dormir nu pour laisser le temps aux parties de votre corps de revenir à une température normale. Ntango toutaka kosibana, ntango papa na mama bautaka kosala bolingo, ntango toutaka kosala, nzoto ekomaka tellement moto moto, vraiment ya moto moto, osanti nzoto echauffe. Sikoyo na temps wana, après avoir fait l'amour, votre corps est encore chaud et humide. Il en va de même pour vos parties intimes. Donc nzoto ekomaka moto makasi, sexe mpe echauffe. Donc loka machine euti kotourne, donc machine so euti kotourne na minute wana, ekomaka no moto makasi. Donc avant ezonga no na température na normal, il faut ezwa no mwa temps, ezwi mwa temps ya korespire nde ozonga na température normale. Donc na temps wana, nzoto eza tout simplement na mposa ya repos, eza na posa ya repos, eza ezwa nanu repos. Ale na moment wana, yoki ezwa biso sous-vêtement nylon oyo ekotisaka ata mopepe te, ozwi okangeli biso sexe mpo ekufa na molunge, ebota bainfection. Ah ouais, bon, je n'ai de ne pas être fait. Ezi biso clair, babi soki rapport sexuel eza peut-être na butu, so eza peut-être na soir to na butu, ntango bosilisi yango, ntango bosilisi, tolobi te ke bon, bamosusu mpe bazalaka na bango ya basilisi na bango kosala, mobali aboyi na ye pardon, mwasi aboyi na ye konettoyer zone wana, alobi alala na ye wana. Mingi bamarie basala bongo, aboyi na ye, abi akonettoyer na ye zone wana te, alala na ye bongo. Eza yango mpe mabe te, okosala nango mpe bongo. Mais oyo eza oyo ngai nayebi eza ke ntango bosilisi, mwa hygiène mo boye kaka ya limbele, ya shosho, ya vite fait, mpo zone wana ezala mabe te. Mais il faut kolalaka bongo wana. Sikoyo napesi raison na bamarie nde balobaka so olali na mobali, balala na bilamba te. Ok, wana boza na raison, so bolali na mobali, balala na bilamba te. Mais wana sikoyo toza na contexte mosusu. Awa sikoyo tozoloba mpo na kotika bapartie intime et respirer, hein? Bapartie intime et respirer, ezala toujours, hein, en bonne ezala toujours en bon état, hein, et revenir na température normale. Soki bosilisi, kozwa te bichacha o bosilisi mbamo. Surtout déconseille na bato bazalaka, namona yango mingi, surtout bana basi, so basali kaka mwa moko na mobali, mbala moko aweleli sous-vêtement, piu, atie na nzoto. Nayebi te bobangaka nini, bobangaka nini, mpo mitakala si bomonani, kosibana si bosibani déjà. Sikoyo nini esalaka ke bosali mwa kuma wana mobali, bo olongoli mbala moko? Or ntango bosisi osala mwa kuma wana mobali, loba bamibali oyo bazalaka na bango, balingana na bango, osala basi badeku te, mbamo osibani mbamo. Mais ntango oza ja na mobali na yo, boada esika moko, bomonani da mitakala, bokoti dans na chambre. Sikoyo so na nini boyokana lisusu? Bino déjà bosali, boyebani déjà, bomonani déjà mitakala, boasu na temps ya oyokanaka soni te. Donc eza kaka ke sibani, bovandi wana. Soki nde papa alobi ke ekoki nde na minute wana, oza na droit ya kolata sous-vêtement. Mais so papa nano atondi te, yo bosali kaka na okuma ka mobali kuna atondi te, mbamo plus sous-vêtement na nzoto, eza nao mabe. En réalité wana ezanga te, eza teke na invente. Ato wana na gynéco, ato wana na gynécologie, bazoyesa biso ke ntango bouti kosiba na nzoto ya mwasi, ekomaka moto, ezochauffe. Eza ndenge moko mpe na sexe na ye mpe eza na miti wana, eza moto. Donc faut ezwa nanu mwa temps ebele, faut ezwa nanu mwa temps ebele mpo ezonga na température normale. Mais pour le moment eza nanu vraiment moto. Donc eza te faut bando ya kokangaka, faut tika yango ezwa nano mopepe. So osentir mpena ke opemi mwa mingi, nde okoki kozwa sous-vêtement olati. Mais en réalité okoki kozwa nanu sous-vêtement te, parce que c'est pas bon, ozwa koétouffe nzoto yo moko. Ebongaka ata moto aétouffe yo, moto azoétouffe te, yo moko oza koétouffe nzoto na yo. Or eza na basi mosusu mpena nini, balandelaka vraiment nzoto na bango bien te. Eza, c'est pas bon. Yango mwasi faut olukaka kokutana na bagynécologue ata na mwa moko, ata deux fois. Eza mwasi mosusu ayebi ata gynécologue moko te, ayebi même pas gynéco soki elakisi nini, ayebi même pas kolandela, kolandelaki bomwasi ne, ayebi yango te. Vous pouvez imaginer que ti lelo na 21e siècle, lelo na mokili lelo, il y a des filles qui utilisent ba soko alinga régler, azwa pena liputa mo bwa kati na ndako, pa abambi mpe na kati, aotambola pas l'aise. Eza na bafille ebele na bayebi ndani basomba babande hygiénique ta utiliser, bayebi te ti lelo na 21e siècle. Donc mpo na ye, mambo wana etali ye te. Ye mpa na ye, infection existaka te. Ye mpa na ye, infection etikala ozala te. Donc ye, mpo na ye nde aza bongo. Donc oyo kaka ya ba 1990 sera kala wana, yango ya se alati lelo mpo na ye. Donc aza kuna posa ata yeba kuta infection ezalaka to te, parce que bato batie biso na baerreur wana eza mingimingi baparent, mingimingi bamama. Kala nde ezalaka bongo, mama mwana asali, bazobanga koyebisa, azobombabomba, azoyoka mwa soni. Mais lelo, mokili ya lelo ezalaka lisusu bongo te. Mokili ya lelo se développe nango, motu nyonso azolinga mwana na ye azala bien, azala bonne santé, azala na conduite ya malonga. Au moins ke kaka nde monde yango ye naona bavitesse na ba 5G, bana bakomoyeba makambo avant l'âge. Mais en réalité, eza vraiment ke il faut kolakisaka mwana. Soki ayebi te, olakisi ye ke tala, eza boye, eza boye, eza boye, eza boye. Na place mwana banda osala ba n'importe quoi, mwana akomi ekola mambo, akomi koyekola yango libanda, akomi koya nango mpe koappliquer yango na vie na ye. Aussi longtemps baparent na ye boza en vie, baparent, il faut bozala éveillé. Nga bamama mosusu balobako bana ne oyo bana mikolo oyo te. Mwana akolaka selon éducation tozwa na ndako, éducation de base. Soki arata yango déjà, nde ya libanda ekozwa ye. Mais ntango déjà éducation de base eza déjà makasi, mwana aza na place ya kokima baparent na ye te. Comment mwana akoki koimiter bato ya libanda par rapport à bato aza na bango na ndako? Non, on eza normal te. Normalement, mwana na yo moko oyo boti, fo olakisa ye boye te, boye te, boye, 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 boye. Je connais une famille oyo baza na bana bango mwa mibali, bakómi okola sika. Ntango bacomprendre kaka ke bana, mwana na bango akómi olinga basi, oyebeli oyo nini basala? Baya mpena na bapréservatif na ndako, batiango, bapesi mpena yo: zwa boye, yo simba boye, yo sala boye. Eloko ya kosala ke bacomprendre ke bana bango balingaka basi, ntango baye komona ke bapréservatif, bapesa bango bacarton. Esala même pas 2 semaines, bapréservatif esili. Mpe bakocomprendre babi donc ndenge banda okende bosaki, banda kose protéger te. Chance topesaki ye biloko mpo eprotéger. Ce omoni parent malonga ye wana na place acomprendre déjà ke mwana nga nde aza boye, akomolinga na mibali miso to mwana akomolinga na basi, olie yo olakisa ye ndeni na kotambola. Yo okomi oke soni kobombabomba, okomi obatama batama, ozotika ye. Siko nani atiki moninga na erreur? Yo nde moto otiki mwana na erreur, moto otiki mwana beba. Donc éducation de base wana barata yango te. Donc so orate vraiment éducation de base wana, vraiment ekomeli yo mabe makasi. Éducation de base vraiment eza éducation moko oyo tokoki korate te biso nyonso. Donc sujet na nga vraiment ya lelo ezalaki basujet mpeleki ebele. Gynéco ebomanga, gynéco ekobomanga. Ok, un sujet na biso ya lelo ezalaki il ne faut pas porter les sous-vêtements synthétiques. Il ne faut pas porter les sous-vêtements synthétiques. Wana eza vrai, wana vraiment eza vrai. Wana omonaka bamama na biso bayebi vraiment intimité makasi, bapréfère bakesomba na bango basous-vêtement ya ballon oyo ezalaka pena coton, baoyo apembe wana ya kilo. Eza bamama ebele tilo basalela yango. Na biso mona tandi awa na singa, bato bayi makambo te. Iyo bacaleçon ngo minene minene boye, bacaleçon ya ballon ti lelo. Ballon nde eyelaka biso basous-vêtement oyo ya kilo, oyo ezalaka soki olati yango, pareil na yo ezorespirer normalement, facilement. Donc basous-vêtement baosala biso oyo ya bacoton oyo eza mpena trop léger. Donc eza trop léger. Imagine toi ke oki osuba, oza na protège-slip te, tellement sous-vêtement eza nylon, bamasuba oyo ezalaka mike mike etangi na sous-vêtement, edépasse sous-vêtement, eye ti na pantalon olataki. Tala sikoyo place tokoki koutiliser basous-vêtement wana te. Donc eza vraiment bien te makasi, eza vraiment bien te koutiliser biloko wana. Donc c'est pas bon, c'est pas bon, eza vraiment mabe makasi. Sujet na nga lelo ezalaki vraiment wana: il ne faut pas porter les sous-vêtements synthétiques. Sujet na biso ezalaki wana, mpe conclusion na biso eza ke kolala, soki olingi kolala eke na papa, bosali makambo ya bétise, makambo ya saleté na butu. Soki omoni ke bosilisi retard, mama, koforcer na yo nzoto te, mpo olali na ye, aa mobali na yo, mpo bapareil na yo respire bien. Kolala no na sous-vêtement te, mama. Mitanda na oka lokwa soso ya wilki, otika bapareil na biso ezwa temps erespire, ekóma na température normale. Après nde so mpo kolata veste, soki mpo kolata nini ka yo. Mais pour le moment, appareil wana eza nano na posa eza no libre, parce que euti déjà kotourner. Merci beaucoup à tous mes fans, hein, babone nyonso ya DKM Flash TV oyo bazalaki wana kolanda émission ya Moskila Sexy, na toujours na magazine nanga Pesa Elengi. Donc Pesa Elengi eza magazine na bino nyonso. Bohésite te vraiment, so bomoni place mo Moskila Sexy, nayebisi bino ke pratique nde ezalaka, théorie ezalaka na théorie et na privé, pardon, pratique naoloba nini, théorie na YouTube, pratique na privé. Mpo na YouTube so nabi bibi ngai moto ebeba déjà. Donc napesa pesa pesa bilengi so nabika natiaka na minute oyo ntango boyoluka bota DKM Flash na YouTube, eza so te, babloquer mpo ani Moski abebisi. Donc babone na nyonso boza toujours branché. Merci na bafan tout bazalaki awa, merci na bino nyonso bolingaka Mamula Sexy na nga mpe nalela bino vraiment, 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 vraiment trop. Nalela bino vraiment ya trop, trop, trop. Boza toujours branché. Tozokoba kaka na magazine na biso ya Pesa Elengi, toujours na kati ya gynéco. Basujet na biso eza vraiment ovandi mpena yo moko eapporte yo vraiment un plus peut-être na makambo oyo banda ya koluka osala. La Sexy aza wana mpo na bino. Tokutani lisusu, bye.